malamwe moninga malamwe atikaka moto te. Éternel notre Père, topamboli monene na yo oyo ozali nzambe malamu tonetoli yo mpo ete yo bongi na lokumu bongi na nkembo bongi na masanzoli totiki mokolo oyo tokonsakra mpo na yo mokolo neyenga katikati na maboko na yo nzambe na bomoi tika yokoka kokommunike biso pense na yo liloba na yo elendisaka biso liloba na yo esalaka bilembo mpe bikamwa katikati na bomoi na biso na yango pe tolonga yango zwa na yo lokumu kembo masanzoli na kombo na Yesu Kristo tobondeli bongo amen amen napesi yo mbote na kombo na Yesu Kristo yo pe lokola peselanga moninga na yo aza pembeni mbote. Amen. Nzamba pambola bino. Lelo nalingi toko ko partager thème moko très spécial oyo Nzambe a inspiré kinga na tango tozotala makambo ndenge zoleka na katikati na mokili na biso en particulier la République démocratique du Congo. La République démocratique du Congo, nous allons remarquer que le rythme ya batu bazo kufa, et comme le quoi maseki, comme on a comme motomoko bozalaki na elobi, bozalaki na lobby alaki nani samedi. Le dimanche na poko abalobi akufi. C'est vrai que na kati na mboka oyo to yebi ndenge nini batu ba vivaka. Donc ndenge liwa bakakoli yango. Elingi koloba nini tozala distraite elingi koloba nini ba force ya sorcellerie ekomi ko agir na kati na République démocratique du Congo. Ndenge moko akosakana te bana na nzambe baza kobondela et babosani ke nous avons une force esengeli biso to combattre yango mpe to radier yango puisque force wana eza force moko ya mabe. Soki na tuni na ba famille mingi katikati na esika oyo na kanisi makambo na zoloba bomona neti nazali kobakisela bino eloko ya sika te, c'est-à-dire batu baza kokufa ndenge balobaka na lingana baza kokufa na désordre. Tomesanaka komona batu abeli maladi na ye umeli ntango mosusu 1 mois 2 mois à Koufi, tout le monde que c'est tout à fait normal. Motoyo a oumeli na maladie à Koufi. Mais les lois commis, bah même au can hôpital. Les places qui négocient les landais en bois. Alors biso en tant que banana nzambe, tolinga kibe ko analyser biloko wana, po te to ko kolamusa. Mampinga ya banana nzambe baye bakayete. Tango biloko wana ezali kosalema esengeli biso pe bana na nzambe tozala bato mo tozolala pongi te. Kwani tozala pe na bandeko
toza pe na bana, toza pe na batu mususu oyo pe mupepe wana ya kindoki ekoki komema bango kaka bongo ta mususu na yo moko pe. Bon na lelo toza na yo bona boye to yembi to bini leto koma lobi nete na bapokwa okingande akufi bino musana bino kakoganga akufi ndenge nini ndeko nanga eza na ba force mususu oyo ekoti na mokili na biso oyo esengeli yo mwana nzambe oyeba, yo mwana nzambe otelema lokola soda pona libota na yo, pona quartier na yo, pona etonga na yo, pona batu nyonso po miango wana ezala na facilité ya kokota katikati na makambo na bino te. Donc le diable, hein, arme na ye munene oyo azali kosala nango misala ya lelo ezali eloko babenge la sorcellerie. Yebisa moninga na sorcellerie to kindoki. Alléluia. Donc elingo banini Satana azana réveil. Donc moment oyo soki bomona l'église on dirait mali le koti elingo banini Satana aza réveillé. Na réveil na yewana ami koti sina ba domaine ebele. Donc de konangana zako yebisa yo ke kindoki ikoti na kati na ba makambo ebele katikati na mokili na biso. Kindoki eza na politique. Amen. Kindoki ekoti na ba affaire. Kindoki ekoti na éducation. Kindoki ekoti na ba recherche. Kindoki ekoti na médecine. Kindoki ekoti na musique. Donc elingo bani Satana asa koti katikati na biloko wana na ndenge moko osangana te. Wana ndeko nanga soki tolobi kindoki kota na médecine. Donc elingo banini mutu nyonso oyo akendeke ta mususu na hôpital elingo banini ayeba kete akoyi pe kokutana na ba force wana satanique ezozela ye kote kuna. Lelo ba chercher na biso minene ou ba découvrir ba kisi oyo ekoki kotelemela ba maladie mususu bango pe baza koboma bango pamba pamba. Les gens qui ont fait des recherches babimisi pe kisi moko kisi yango po meli yango befe nango eza komonana me lokola monde wana kindoki ya makasi ezali po na nini po ezali kotelemela bambongo ya bato mosusu bakobare yo. Saso bakobare yo nde nalina yebisa yo ke kindoki ezala lokola conférence avec esprit maléfique nyonso à travers le monde soko yo yebaka mote. Donc bandoki ya Congo basanganaka pe au niveau international po batrake bato nyonso po bazali kotelemela avancement na bango na misalo bango bali kosala. Donc elingo banini soki eloko moko elingi kobrouiller misala na bango na République démocratique du Congo elingo banini bakoki kosangana basala nini basala incantation na bango ba utiliser des armes sataniques pour atteindre yo. Alors bato mingo ba yebi nzambe te baza kufaka lokola bampese babwaki na wenza basoso.
Alors nde yango wana nalingi nalakisa yo komba oyo biso tokobundisa baforce wana mpo ezala na impact te katikati na mabota na biso, ezala na impact te katikati na nzinga na biso te. Donc kozala kidiba te makambo nga nazoyebisa yo nakanisi yo moko bozo remarkango kata bato babanaki kokufa me na ntango oyo ondire makila ya bato eza kosopana kapamba pamba. Il y a quelque chose oyo esengeli mwana nzambe oyo babenge soldat ya Christ akambi eloko wana. Donc elingi koloba nini nalingi nayebisa yo komba oyo ndenge nini biso tokokundana. Donc thème na biso ezali le combat contre la sorcellerie. Mais tokotanga ba morceau ba texte oyo eko composer idée ya monene puisque tokotanga esprit moko ya méchanceté na kati na Biblia. Esprit wana esprit ya Jezabel tolingi totanga nano esprit ya Jezabel po nalingi nayebisa ndeko moko katikati na esika oyo ete molimo ya méchanceté kosakana nango te. Un méchant mutu oyo asepelaka na yo te ndeko nanga kolandaka ka expression ya elongi na ye te. Elingo banini soki mutu wana asepelaka na yo te lelo bokozala boseki me suka nango akobongisa clé de finition na ye po esengo na ye ezali yo ozala na mokili te. Bandoki but na bango ezali balea mutu tant que eloko wana bakomisi yango te elingo banini bakoki kozala jamais tranquille. Nalingi yo yeba yango po bato mingi bolingi kozwa komba oyo ya la légère. Papa misibiki na makila na Yesu Kristo tika oya nyonso ya bandoki ya quartier oza koloba ngo avec beaucoup de légèreté mais lelo nalingi nalakisa yo ke mutu oyo aza na esprit ya méchanceté loba kaka bongola motema soki abongoli motema te okokende na ye tino na suka soki asepelaka te ndenge yo bala elingo banini esengo na ye kozalaka mokolo libala na ye oza nini ekokufa. Donc elingo banini nous avons tozana ba puissance ya diable ezali ko combattre biso na ndenge moko kusakana te. Alors nous devons prendre ces choses au sérieux. Ce n'est pas puisque yo la moki bien lelo na lali bien bona boye comment na lokwa monde eza malamu te olala ki bien mais c'est parce que ba heure ezolanda eza ba heure andenge ni nalingi bozwa nanu ba texte oyo tokotanga penza mwa mingi mais posa na nga ezali yo comprendre eloko oyo ngai nalingi nalakisa yo lelo. Premier texte tokotanga na 1 Roi chapitre 16 banana verset 29 tina verset 33. Nazoloba malembe obino bozala na makoki ya kokoma. Ça va? Bokomi yango, n'est-ce pas? Deuxième texte ezali 1 Roi chapitre 18 banana verset 1 tina verset 4. Atinda susu likomi mususu 1 Roi chapitre 21 verset 1 à 16. Et enfin 2 Rois chapitre 9 verset 30 à 37. Amen.
ya liboso nakosepela totanga lokwa liloba na Nzambe fo topesa ngo respect biso nyonso toza ya kotelema. Tozala na habitude wana notre premier texte tamba zo kotanga biso nyonso esengeli totelema. Azela yo muto telemi na nute. Donc 1 Roi chapitre 16 tokotanga bongo na banda na mukanda na 29. Donc ezopesa biso histoire ya mama na mwasi oyo baza kobenga Jézabel. Akab, fils d'Omri, régnant sur Israël la 38e année d'Asa, roi de Juda. Akab, fils d'Omri, régnant 22 ans sur Israël à Samarie. Akab, fils d'Omri, fit ce qui est mal aux yeux de l'Éternel, plus que tout ce qui avait été avant lui. Et comme si c'eût été pour lui peu de choses de se livrer au péché de Jéroboam, fils de Nabat, il prit pour femme Jézabel de Tabal, roi des Sidoniens, et alla servir Baal et se prosterner devant lui. Il éleva un autel à Baal dans la maison de Baal qu'il bâtit à Samarie. Et il fit une idole d'Astarté. Et il fit une idole d'Astarté. Akab fit plus encore que tout le roi d'Israël qui avait été avant lui pour irriter l'Éternel, le Dieu d'Israël. De son temps, tosuki na biso. Amen. Liloba na Nzambe wana tofandi. Boyebi ke tango Salomon asalaki lisumu na miso na Nzambe, abali ebele ya basi, elikoloba nini Nzambe alobaka ke royaume peuple d'Israël esengeli ba kabwana, il faut ba kabolango en deux parties. Donc il y a comme en français ba dit schisme et salamaki elingo banene royaume wana e kabwana ki en deux parties. Royaume ya Juda na royaume d'Israël. Royaume ya Juda ezalaki kaka na ba peuple combien? Hein? Mibale. Bongo royaume ya Israël ezalaki na combien? Na 10. Amen. Donc elingo loba nini Juda azalaki ka na Juda na Benjamin. Et puis tout le reste ya bikolo ezalaki na ngambo ya Israël. Saso Biblia izolobela biso ke na kati ya royaume wana ya Israël ezalaki na mokonzi moko oyo ya mabe koleka, kombo ezalaki Akab. Amen. Abanaki kotosa ne makambo ya Nzambe te. Et ce qui était pire encore, Akab wana kendeki kobala mwasi oyo basambelaka banzambe mususu. Donc akendeki kobala une sorcière. Sorcière wana kombo na ezalaki nani? Jézabel. Jézabel nde akamati motema ya roi wana ya Akab, akotisa yango na mabe ebele koleka. Songa na zote ya bino na lolengo oyo sobise batu mingi histoire boyebi yango te, puisque na lingi a partir ya histoire oyo ningana ya kobimisa eloko nini oyo esengeli biso ba oyo toza kobunda sika sikoyo na ba puissance ya sorcellerie to ba ndenge nini tokomema bitumba na biso. Donc elingo banini mwasi oyo akotisi Akab katikati na misala ya mabe. Donc
balingo banini na akaba ngoye moko pe akomi pe mutu mabe. Na 18 ana kasi sika siko bandi ko comprendre de tozo kende hein. Na 18 verset 1 à 4 okomona ete akabu oyo azalaki mutu oyo avivaka na tango ya prophète Eli. Hein? Akab nde mutu oyo babetanaka mondenge na Eli po bamonisa nzambe ya solo azali nzambe wapi. Na ndenge basengaki ke baprofeta Baal bakamata ngombe na bango batiana etumbelo na ye akamata ngombe na ye atiana etumbelo sima nango bakobelela banzambe wana nzambe oyo akokitisa moto nde nzambe wana. Donc banaki osalama à la époque ya Eli. Bien des jours s'écoulèrent et la parole de l'Éternel fut encore adressée à Eli dans la 3e année. Va, présente-toi devant Akab et je ferai tomber de la pluie sur la face du sol. Et Élie alla pour se présenter devant Akab. La famine était grande en Samarie. Et Akab fit appeler Abdias, chef de sa maison. Or, Abdias craignait beaucoup l'Éternel. Et lorsque Jézabel extermina les prophètes de l'Éternel, Abdias prit 100 prophètes qu'il cacha 50 par 50 dans une caverne et il les avait nourris de pain et d'eau. Botala makambo banaki kosalama sous le règne Yakab. Balobi mbula ikatanaki inokaki te pendant 3 ans et demi. Saso nzambe na mawana ye atindi Eli akende kokutana na Akab. Mesika sikoyo eloko ya motuya o totangiseli bino awa ezali ete Jézabel abanaki koboma ba prophète. Mais awa balakisi biso ke mutu moko oyo azalaki chef ya maison ya Akab komodi alaki Abdias abanaki kobanga nzambe mingi. Asalaki nini? Abombaki ba sakoli wana na kata ba caverne. Kwani osoki ba moni bango elo nini osalama? Jézabel akoboma bango. Omoni déjà tension oyo ekotaki na mboka wana. Kindoki penza ya kosakana. Bayoka yo na kombo ya Éternel de l'armée te bakotia yo mbeli. Pourquoi? C'est puisque balingaki ke règne wana bakonza ya bango na batu oyo bazali kosala misala ya kindoki. Na 21 sikasiko balakisi biso misala ngo ndenge ezosala. Na 21 banana verset 1 tina 16 nakanisi bozolanda histoire yango mpenza mala. Amen. Après ces choses, voici ce qui arriva à Naboth de Jezréel. Naboth de Jezréel avait une vigne à Jezréel, à côté du palais d'Akab, roi de Samarie. Akab parla ainsi à Naboth: cède-moi ta vigne pour que j'en fasse un jardin potager, car elle est tout près de ma maison. Je te donnerai à la place une vigne meilleure, ou si cela ne te convient, je te payerai la valeur en argent. Mais Naboth répondit à Akab: que l'Éternel me garde de te donner l'héritage de mes pères. Akab rentra dans sa maison triste et irrité à cause de cette parole que lui avait dite Naboth de Jezréel: je ne te donnerai pas l'héritage de mes pères. Il se coucha sur son lit, détourna le visage et ne mangea rien.
Jézabel, sa femme, vint auprès de lui et lui dit, pourquoi as-tu l'esprit triste et ne manges-tu point? Il lui répondit, j'ai parlé à Naboth de Jezréel et je lui ai dit, cède-moi ta vigne pour de l'argent, ou si tu veux, je te donnerai une autre vigne à la place. Mais il a dit, je ne te donnerai pas ma vigne. Alors Jézabel, sa femme, lui dit, est-ce bien toi maintenant qui exerces la souveraineté sur Israël? Lève-toi, prends de la nourriture et que ton cœur se réjouisse. Moi, je te donnerai la vigne de Naboth des Israël. Et elle écrivit au nom d'Akab des lettres qu'elle sera du sceau d'Akab et qu'elle envoya aux anciens et aux magistrats qui habitaient avec Naboth dans la ville. Voici ce qu'elle écrivit dans ces lettres. Publiez un jeûne, placez Naboth à la tête du peuple et mettez en face de lui deux méchants hommes qui déposeront contre lui. Tu as maudit Dieu et le roi. Puis menez-le dehors, lapidez-le et qu'il meure. Les gens de la ville de Naboth, les anciens de la magistrat qui habitaient dans la ville, agirent comme Jézabel leur avait fait dire, d'après ce qui était écrit dans les lettres qu'il leur avait envoyées. Ils publièrent un jeûne, ils placèrent Naboth à la tête du peuple. Les deux méchants hommes vinrent se mettre en face de lui, et ces méchants hommes déposèrent aussi devant le peuple contre Naboth. Naboth a maudit Dieu et le roi, puis ils le menèrent hors de la ville, ils le lapidèrent et il mourut. Et ils envoyèrent dire à Jézabel, Naboth a été lapidé, il est mort. Lorsque Jézabel apprit que Naboth a été lapidé et qu'il était mort, elle dit à Akab, lève-toi, prends possession de la ville de Naboth de Jezréel, qui a refusé de te la céder pour de l'argent, car Naboth n'est plus en vie, il est mort. Akab, entendant que Naboth était mort, se leva pour descendre à la ville de Naboth de Jezréel afin d'en prendre possession. Baboti na yo batikeli héritage. Héritage ezalaka eloni. Ezali eloko oyo yo esengeli obomba. Donc ezali lokola monument oyo yo esengeli okanisela. Baboti na yo bazalaki. Bien que na mboka na biso ya Congo, héritage ezalaka lisusu te. Soki tata kufi, leur famille kotikala. Makanisi ne bango bazala nango. Nde wana bomona bato musu basala makasi te po bazwa mapango na bango moko te. Esprit na bango batie wapi? Lupango ya nde wana soma bato mingi ba famille mingi bozana ba héritage te. Normalement ndako oyo babotela bino. Il faut ezalaka ndako moko boambeli rango. Ata bokende ba poto. L'air bokozonga bozongi na ndako wana, tant que la na chambre na yo oyo babokolela ki yo, ça fait grandement plaisir. Mais lelo bato baza koteka ka ba héritage ya ba papa na bango. En principe oyo Naboth asalaki ezalaki penza droit na ye. Bazalaki ba ndako moko ekangama pembeni na résidence royale ya Akab. Akab abanaki kolula lupangu ya Naboth. Mukolo moko abengisi Naboth alobi Naboth, nalingi opesa ngana lupangu na yoyo, comme ça ngana lukelo lupangu moko ya kitoko koleka awa na pesa ye. Naboth alobi non, ngai moyen na kwa kopesa yo héritage ya batata na ngezati. Il lui a répondu tout gentiment, n'est-ce pas? Bi moyen te
Vous avez héritage à tatananga. Nalibana nanga bakotika la kakawa. Pour eza elembo que notre père a existé dans ce monde. Réponse wana esepelisi akabte. Akaba lala ki pongi te mukolo ngo to aliaka na yete. Sina ya remarka me akaba makamni nango yozo sa. Dino yo fandika nye boy. Saso yo ayego yebisa makambo ngo pa ya ndoki ya mwasi na ye. Na wana zo ko lendisa bino bana mibalo bino na bubali te. Hein? Mwasi ezalaka elongi te. Mwasi ezalaka nde motema. Et puis moto ayibi metema ya basi ezalaka nde nzambe. Bato mingi bavi na bino ebeba c'est puisque obala basi ya malonga te. Et puis nazo benda bino matoi bino jeunesse ya mikolo na biso ya lelo. Bokeba ke basi ya bien na mokili oyo batikala moke. Moto akoki kolakisa yo basi yango nani Nzambe. Mwasi lokola azalaka ndoki yoka conseil azopesa mobali na ye. Ebi makambo oyo yo laleli pongi ozolia teka nde yango oyo yo mpe na mboko nani mokonzi kasi eza yo te. Mwasi wana bizela nga na kozwela yo mabele wana. Mwasi wana salili a signé ces mikanda qui va publier jeune et puis a ordonné bakamata na bot bacha liboso ya batu et puis a ordonné que batu moko o ba rekrita ki bango batelema baba na kolobana na bot balebi na bot a maudit Dieu et il a maudit les rois parce que kolobana na bot à laquelle Nzambe mabe à laquelle mokonzi mabe bonaboy. Ça soit bibi lokola na bota koti na mitif moko boye ala mobali yo lokola au maudire Nzambe au maudire pe le roi sentence na yo ezali okufa par lapidation. Pesi mitino abi bolokota mabanga boba na kubamba ye. C'est-à-dire ba lokoti mabanga babambi mutu ci na bota salinini akufi. Likolo nani esprit ya méchanceté ya nani ya ndeko nanga masolo yo soko yo zotanga muna kati na Biblia kokanisa te ke na monde na biso ya lelo na République démocratique du Congo ba méchant bazate. Oyo yebi histoire mboko oyo te. Oyo ba makambo oyo biso tozokutana na ona kata mboko oyo te. Ndeko nanga ezoko lakisa biso ke ba méchant na kati na mboka na biso bazali c'est vrai que à côté na biso ya njili batu mingi bolandaka na bino histoire ya Congo te. Bolandaka ba guerre ya Congo te. Na koyebisa bino ke les guerres oyo biso tozokutana nango na Congo ezali diligenté par batu oyo baza na esprit ya ba Jezabel. Batu oyo bazali kokambema na molimo ya sorcellerie. Molimo ya sorcellerie eliaka kaka makila na misuni ya batu. C'est-à-dire quand les gens meurent, ils ont un pouvoir wana ezosana. Emata biyo mwana Nzambe biloko esengeli yo yebango po ozali soda ya Christ esengeli yo yeba ndeni okoyi kotelema. Alors tangu bango basali makambo na bango criminel edingi koloba na verset 29 il y a 21. Et la parole de l'Éternel fut adressée à Élie le Tishbite en ces mots. As-tu vu comment Akab s'est humilié devant moi? Parce qu'il s'est humilié devant moi,
Je ne ferai pas venir le malheur pendant sa vie. Ça sera pendant la vie de son fils que je ferai venir. Bon, wana tokutanga tena ko paraphrasanga. Sika sikoyo Eli nde mutu ayaki kosakola prophétiquement fait na bango. Abi bino ba méchant. Loko bobomi na bot. Donc elingo banini liwa na bino kozala liwa oyo ya cercueil. C'est-à-dire bibembe na bino bakolia yango na bambwa. Donc ce qui bomoni nzambe akamati sentence ya ndenge wana. Ezola kisabiso nini? Ke nzambe asepelaka na bandoki te. Olandanga ke bandoki basepelisaka nzambe te. Bato baza koliaka misuni ya bato. Bato baza kobomaka bato pamba mutu asali bango eloko te po boyokelaka ye likunya ya bambongo na ye bona boye. Bato wana nzambe azosepela na bango te. Ne nzambe aye kosakola. Alobi yo lokolo bomi na boto okamati biloko na yo botoli. Biloko yo nyonso ndeko nanga isalamaka na Congo. Batu boni babotola batu musu mapango. Babotoli bino lupango. Bino ba obozala na lupango. Oza suna lupango te. Bamususu bokomi ba fazer. Me mutu moko afandi. Asa kodondo na kata lupango na bino. Alors que mutu oyo asepelaka na makambo wana azali ndenzana. Et puis soko zolo bapeli kamba biso ko to babotola biso lupango na biso olo bango superficiellement ndeko nanga c'est un combat oyo yo esengeli obunda. Sinon ba force à sorcellerie ikobana kozwa kaka avantage likolo na biso puis eza kokutana na résistance moko songolo te. Sikoyo nzamba salini na 2 Rois chapitre 9 botala liwa ya ndoki wana ndenga kufaki. Donc ilingi koloba nini nzambe azana posa ya kutombola na kati na bino bilombe mibali na bilombe basi oyo bakoki kolata molimo oyo biso toza kobenga molimo ya Jéhu. Jéhu ezalaki mutu oyo nzambe apakolaka bokonzi mpona zala roi. À verset 30, il y a 2 Rois chapitre 9. Balbina bisobo. Jéhu entra dans Israël. Jézabel ayant appris, mit du phare à ses yeux et sépara la tête et regarda par les fenêtres. Comme Jéhu franchissait la porte, elle dit: est-ce la paix, nouveau Zimri, assassin de son maître? Il leva le visage vers la fenêtre et dit: qui est pour moi? Qui? Et 2 ou 3 eunuques le regardaient en s'approchant de la fenêtre. Il dit: j'étais là en bas. Ils la jetèrent et il jaillit de son sang sur la muraille et sur les chevaux. Jéhu la foula aux pieds. Puis il entra, mangea et but, et il dit: allez voir cette maudite et enterrez-la, car elle est fille du roi. Ils allèrent pour l'enterrer, mais ils ne trouvèrent d'elle que les crânes, les pieds et les paumes de main. Ils retournèrent l'annoncer à Jéhu et dit: c'est ce qu'avait déclaré l'Éternel,
par son serviteur Élie le Tishbite en disant: les chiens mangeront la chair de Jézabel dans les camps de Jezréel, et les cadavres de Jézabel sera comme du fumier sur la face des champs dans le champ des Israël, de sorte qu'on ne pourra dire c'est Jézabel. Frère, pour circuler, nous allons déranger. Est-ce que vous l'avez dit, problème est allé? Ndoki, babomi na banani, na bato oyo balinga yiko venger makambo ya sali. Dans l'Ancien Testament, balobi va faire vivre ndokité. C'est-à-dire ndoki otoko yokele mawa, c'est-à-dire ndoki ya kana église. Parce que déjà pas na ye ya kokota na église, asa kolinga koya koyoka liloba na Nzambe. Mais ba oyo ba liaka bato na kati na famille na yo. Asa bato oyo esengeli yo olata esprit ya Jésus. Otelemela ba misala nyonso bango basalaka ezongela bango nde sika sikoyo lere babana kosangana po baluka basalo mabe soki baza kokanisa kaka ndenge soko meki mbala moko makambo yango ezozongela yo omona babani korekile. Mais quand nous ne faisons rien, balende kona biso na bamatanga mobada autosisaka université na yeka lelo mokilie tika mokili za nango na bato a bien bazali e bato a mabe tika mabe na bango wana ezongela bango. Soki mabe wana ebandi kozongela bango nde sika sikoyo na ntango babana koplanifie bamabe mosusu ya kosala babana koloba so tolingi tosala boba biloko moko ekozongela biso. Est-ce que vous avez? Donc, nous devons une colère sainte. Toti kakabiloko ya nango mokano na Nzambe problème ezate Nzambe ye moko non. Nzambe asepelaka na misalo bandoki bazosala biso te. So azosepela na misalo bandoki bazosala biso te. Eliko bani ba Jésus il faut batele. Ba Jésus o babana ko réclamer babiloko yo nyonso tu wana bato ya esprit wana ya mabe bazali ko sala, bazali ko telemela yango, pe bazali ko bebisa yango. Batu mingi même temps quand vous priez, vous comment obosa na ba on dirait bandoki yango bakomi ko amfute bino bobosa na bango. Otikala ka mutu akosenga sengaka. Nzambe pesanga bona boye. Nzambe salanga boye. Nzambe sunganga na boye na boye. Mais non, mes frères et sœurs. Au salinga mabe. Hein? Mabe wane kozongela yo. Ngam tu na kotinda ngwe zongela yo. Alors ceux qui bobana ko sala ndengwana, vous allez réduire beaucoup de gens au silence. Na ben filtrer mususu ba tinda kabango awa. Po ba sala misala moko contre yo. Ndekonanga okomona ben filtré wana bakobima bakokende poani bakomi ko banga eloko moko. Mais quand ils ne craignent rien, ils sala na bango e banaka kozala. Ça so mutu azo salo mabe. Hein? Yo lingi mutu ana sani. Kozangili kama oloba. Mutu azo salo mabe, po mabe wana azo sala yo esila. Yo lingini. Oui. Soko kufi yo komi na liberté na yo. Puis c'est yende mutu asala que tant qu'il est vivant, makambo na yo nyonso to atelemela kango atelemela kango. Fola ta molimo mususu. Et tango yo ko bana ko bunda na molimo wana obana komona misala na bango obana komona na penza polele mingi nde toyeba okunda te mingi tozaka bato kosenga
Papa yo lobaki na liloba na yo. Mais quand na liloba wana nzamba lobi, tu ne seras pas vivre une sorcière, donc un sorcier. Mais ndenge nini yo ba sorcier na ba yaka ka basali misala na bango. Non. Pour misala na sila. Il faut ndoki wana zalate. Azalate bwane. Pas bongoli motema te. Alors, Tina na yezanini, puisque quand il sera vivant, tant qu'il sera vivant, il sera mutu oyo azaliko telemelanga. Nelonanga yango wana makambu nyonso ezoyela yo na vie na yo. Il faut tala ngo benza bien. Ozomona ngonde, est-ce ça normal? So c'est normal te. Elingo banini, mutu nyonso oyo azaliko telegide yango. Akokutana na yo liboso na nzela na ye. Et puis tango ya kokutana na yo elingo loba nini yo pe okosimba mopanga po bino na ye bobunda lokola biso elonga ezali nde pa na nzambe donc banani bakolonga biso. Mais on dirait bambrouiller esprit na biso. Tout ça qu'on ignore kutu ke mboko yo bazo kamba ngobe na ba sorcier mususu. Na bande di susu mboko yo ba sorcier ebele bazana kategori ya kokamba yango. Nde wana bozomona batu mususu ba sacrifier bango. Baza 6 mois d'impayement. Eliko banini baza impayé pour mbongo ezate. Non? Esprit ya méchanceté wana yango de mteza ko dicter ba makambo wana ba nyokwama kwa nini puisque ezali esprit ya Satan. Satan akoki jamais ko vouloir eloko moko ya bien te pona bana na nzambe. Alors yo ko tikala te mutu zo ko lela papa non. Dieu t'a donné des armes. Alors kamata bibundeli na yo wana bebe ba arme nini ba pesa biso to na casque to na cuirasse tout ça na bouclier, tout ça na ba chaussures, ba biloko to na ba ceinture, tout ça lata yango pe kota na bitumba na yo. Telemela misala na bango. Bakokwa kosimba bana na yo te, bakokwa kosimba mwasi na yo te, bakokwa kosimba mobali na yo te, bakozala soki ba meki, baza komona kaka force moko ya réplique ezozongela bango. Mais soko komitika boye Gama watro. Bana nzambe kutu ba prière na bango elemba nango. Ba mususu kutu vi na bango prière ezali sosote. Mais quand nous regardons le monde qui nous entoure, nous avons que ba œuvre à sorcellerie ça manifeste. Biso ba otoza kokamba. Ne croyez pas que to kamba na chapelle de la victoire, ne bo yiko fanda ozolo bakaka ngana salata lokola apôtre Alpha Lushima negonanga kozala lokola apôtre Alpha Lushima eza position oyo bakomba ekobana koyela yo tango na tango. Bonga ne mtu nazo peso mayele poro bima katikati na miango wana. Esa soyo na yo nanga komba ya nani kozala makasi. Sikasiko bondela ka mingi ne ponanga. Bisanga na zui risque. Nala kisako ba stratégie. Nala kisako misala na bango ya mabe. Donc elinko banini bango bakobana koluka koya maboke pona koya kobundisanga. Ndeko esprit a jei ekota yo banda lelo. Bando ki nyonso tuwana ya famille na bino. Basa na bokonzite likolo na mamakambo na bino. Bando ki nyonso bakanga misala na bino na bambongo na bayo ya kodia. Basa na makoki ya komanipuler bino te a partir ya ba puissance na bamwana ya sorcellerie o ba kotisa batu. Il faut bima. Pono bima, il faut zala mutu moko ozana molimo ya kanda. Kanda o ya kosala batu mabete mosiliki nde baza konyokola yo. Eso zo yo kande konanga.
molimo ya sorcellerie ezalaka molimo esalaka conférence ya esprit maléfique. Esprit nyonso oyo esalisaka biso misala ya mabe, hein? Basangisa yango na monde ya basorcier. Donc basorcier utilisaka ba puissance satanique. Basorcier basalaka na ba arme mususu satanique. Basorcier invokaka ba pouvoir satanique. Okozala ba faire na yo za ko prospérer. Hein? Boutique na yo. Oke na Hollande yena ba super watch tondisa ona kati na nani na boutique na yo. Mende konanga si à côté de toi il y a des sorciers. Ko balingaka yo te. Bako si sa makambo na yo dans quelques minutes. Kandeni a invoqué le feu, leur feu. Ici qui sa magasin. Bilamba nyonso ezakuna. Na ba mongo ezalaki na kata ba tiroir, ba carbonizango. Et puis ce qui est curieux, magasin ya la na kati. Magasin mususa la kotoyo, mususa la kotoyo, kaka ya yonde ziki et contaminé ba magasin na musute. Ça c'est quoi? C'est la faute de la sorcellerie. Ça se bino pour banakoluka boye ba kozwa. Mutu alibosu pour funda nani? Esnel. O Esnel yo tesitu batu mususu ba utuna ba. Esnel a mikolo lelo baza faux. Baso tindaka ba kurana ndenge nini ezikisi kaka. Yo, baninga musu ezikisi, ce sont des pouvoirs de la sorcellerie. Pouvoir ya sorcellerie et bangaka. Ka pouvoir moko et banga de pouvoir anzana. Pouvoir ezali katikati na bana na nzana. Me bana na nzambango mawatro. Soka lati bilamba na ya sika. So asa kamata planter basuki na ya milai bona boy. Elingo banene azali lisusu ko utiliser ba arme na yete pona ko bundisa ba puissance wana te. C'est pourquoi mes frères et sœurs, à partir à l'élo, mercredi est le 30 juin, hein? Ndegonanga congé zali yaka. Tolata esprit wana ya nani? Po okota nakati na bitumba wana. Sika so ekomi o attaquer ngape na sani na contre-attaquer yo. Totika jea bazo betaka yo kama kofitala kayo. Mesra so ya line o esikive mamo yo pe otindi. Alléluia. Mais ba mususu salika ko esquiver o soso ngaka simat ndeko na ba kubanga yo te. Soko moni okoti na bureau na yo bato babandi ko tombola misu ba patron bona papa komi ko banga mutu oya azali ko banga yo spirituellement même na misu boye bakake moto yo azala mutu moko azana ba faire même na bureau nanga lolenge na ya ko lobelanga akomi mutu moko komi ko banga c'est puis il a découvert quelque chose. Banano bandimike bazalaka entouré pe na bandoki. Banano bandimike bandoki wana basepela bango bakufa. Banano bandimike bandoki wana bakoyepe ko boma bango. Sikasiko yokotika liwale rekoya biso le tokoya kaka frère andira kufili wa moko mystique non. Nalobela kibino katikati na sika oyo nalobi omoni nzambe oyo akelaki mutu nzambe ye moko azali ko déclarer pona mutu wana albi motema ya mutu esalaka nini etindaka ye kaka sa nini na mabe. C'est ça l'homme. Donc mutu oyo ayebi ko dominer motema na yete akusala kama be. Et ce n'est
yiba biso. Ah, est-ce que ndimi penza ke na bana na nzambe muyibi akoza? Ah? Mais ba yiba biso bwani. C'est-à-dire motema ya mutu ezala na ngo kaka na ba mabe. Comme tala na gauche na tala na droite na yo. Tala. Ah, on dit l'ombe wana fandi wana. Ah? Ah, oyebi na yo yete. Zola. Faut pesa y confiance à 100%. Kwa zanani mutu. Motema ya mutu etindika yeka kasala makaba mabe. Nawe ya lula ka telefona ye, telefona yo kitoko Android moko somo okanisa zako kumi sango joka nena sa motema Android aboyo so ingana kozwa ngo nakoteka ngo okimakanisa moto. Donc il faut vivre na bandoki lipai. C'est pourquoi yo tant yo zo salaka makamno na mokilo yeba que tu es entouré par une si grande nuée de ndoki. Ovazo landa yo. Yo mutolinga ko bomba sekelete. Tala makamno na etambula asumala mute. Toute vérité n'est pas bonne à dire. Yana biloko mususu bomba ngona motema l'air batu ba ko mone telemi frère yo penza okomi boy oui moye bisibiso te poani bato batuna ba question ana bala bandoki. Donc lingo bani makambo nanga pone tambola malamu il faut na yebisa yo il faut yo yeba non. Mais bah, oh, bah, frère, tu nous as surpris, hein? Ah, gloire à Dieu. Parce qu'on s'est fait la surprise, parce que l'inga kutu te bat déranger, to le beli biso te poani. Mais quand tu as Kinshasa, on le beli pensa pas tout hein? C'est ça que tu vas réclamer le roi na poani. Signe à liboso, où est la sorcellerie, yangoa. Balinga makambo nyonso yozo sala. Oyebisaba. Esa na lobili ndeko moko. Neti nani oyo ana Mr. Moko akila kayeka ye soka salika mwa likambo. Mr. wana soka ayeba kite oyaka kotuna ye. Hein? Est-ce que vous allez à? Vous remarquez wana tena ba camarade na yo. Hein? Neti nani? Oui? Yakana mbango oyebisa biso nano ya ndeni. Tozo banga ya zali awa akwatake yo yo frère azongi simaro mama azui place na ye awoni ba frère musunde bazaraka atomboli musapina bi yaka ayete saso ngana mona ka ba mama de ba komukoya donc ba frère bolali Fongola. Likamu pasteur alobi eza ya solo. Ngai tango to salaki mariage oya 18 couple. Leki na nga moko. Jour à mariage a planté nga suki a tienga kinkakala na mutu. Alors na souffri pendant 5 ans. Batu bazai ko ya hôtel nga pa docteur Ntian. Nanga na kufa. Deuxièmement, mobali nanga moko grand frère na ye atika likotika ye kimiate jusqu'à ce que kufa ba kunda ki le jeudi. Grand frère a même père même mère. Et ça vérité to jango blague te. Alors photos a mayele na mate ya oyo. Shalom. Bandeko ngana zolo ba makambo papa lobi eza solo ngana zaka na mwana noko na ngai aza ya epana nga me yaya wana avanda kana rikini kuna me soki ayena ndako na nga soki ngana zate alukaka kota bana na mutema ayeba kaka eloko nini ezoleka na kati ya ndako atunu azokota bango ka bongo me nayaki koyeba ke ya solo yaya ngai aza mabe
période mwana nga mobali asalaki accident mwana nga alingaki akufa na 2007 nde nayebaki ke yaya oyo naye koyeba ya solo baza bandoki ya solo balingaki nga te wana mama na ngai awuti koya awa na 2009 nde nayaki kocomprendre ke ya solo mpenza bato naliaka na bango nalalaka na bango nasepelaka na bango ke bana noko na nga nzoka baza bandoki oyo bayina ngai ya solo me nayaki koyeba na ndenge nini bayaki po aya kopesa mama mbote ndenge tata mwasi boye na boye ntango bavwandi ngai naza libanda okomona alobi na mama na ngai alobi tata mwasi oyebi ke makambo ya ndako ya mwana na mwasi oyo toyebaka yango kaka mpo na mobali na ye me ye mpenza mpo toyeba makambo elekaka na ndako na ye toyebaka te me oyebi ke mwana na ye ya mbali oyo asali accident oyebi ke soki ezalaki te bazalaki na boyokani na kati ya ndako oyo te mwana ye wana alingaki akufa mwana wana akufaki mpenza me tellement mwana na mwasi biso toyebaka makambo te me mabandeko me eza ebele mwaye naloba ebele eza te yobeteli yesu abo makasi merci doka basi nde bazala na esprit wana mibali boye aso te kasi bozalaka ka bongo te bandeko shalom ngape na ye koloba na ntina ya na nga asalaka mabe na vie anoyoki na nga jalousie makasi mpenza aye kobebisanga motu baye kotala nga motu ntina nayaki pa papa atalaki amoni bato banyokolaka ngai bato banyokolaka babebisanga motu ezalaki ndeko nanga mpe tobotama tata moko mama moko nde ya kobebisanga motu atalaka nga motu nde nanyokamaka na motu oyo. Merci. Omoni po nini na poser question pour bandeko na bino musu baloba. Hein? C'est puisque batu mingi bomona ka kindoki libanda. Hein? Mais kindoki a première ceinture na yo bomona ka côté. Et surtout bomona ka kindoki te poane. C'est-à-dire kindoki koma manelongité. Mais okoki komona yango na bilembo oyo ngana za kolakisa okoki koyeba bango na masolo oyo soit bandeko na yo soit bakamarade na yo balobaka na tina na yo nde kolakisa ke bato wana baza na sorcellerie. Et soki yo yebi yango lelo na libi na yo lata esprit ya Jésus bunda etumba wana ngalo baka oyo nyonso alingaka ngana kufa ngana komona liwana ye oyo nyonso akoluka asala bana na nga mabe ngande mutu na komona ndenge nini bana na ye bakobana ko se détruire moko sima na moninga. L'attaquant wana il va combattre et puis combat wana eza combat moko ya oh papa natikili bota na katika non telemela bango avec des paroles nazali ko sipa bana na katika na makila na Yesu Kristo oyo nyonso akoluka koya kosala bana na nga mabe lolenge Naman alingaki kosala Mardoche mabe kaka kidembi ke loana asalaki edembi ka ye moko et puis tu le verras s'accomplir. C'est vu ce biloko bino bosala na bino ngote nde ya mwana mwana makambo yo ezate asa ko yebisa bino ke nous n'avons pas de bonnes familles en Afrique. Surtout yo mutozana mwa bozui keba esprit na bango zani basane ba éliminer yo kwane bandako na yo ba irresponsable moko boy o atambonga kusomba brika salaka na ngote aya kusakapare na ndako na yo oyo ikomi ya biso ya famille
famille atongaka ndako. Monde ekomi mabego. So yo yebi yango te, obana ko vivre na kata monde oyo lokola mutu moko yebi makambo te, ndeko nanga okomona nde bako réduire yo komi eloko moko pamba, oyaka na mokili oyo otikala kotonga ndako te, okufa noka célibataire nani locataire ka ndenge wana, c'est ce qu'ils veulent. Lata molimo ya GI. Ce qui déjà tant yozo yo kanga boy, on dirait esprit moko kanda ibani ko matayo wanza mulimo na nzambe kanda nzambe azotelemela ngo mais soki kando yozo yo kango le bitien donc ana koma lokwa mowumbu moko na kati na mokili oyo bozwi na ngezo sepelisa bato te alors que ngana za komikata a 1000 morceaux pona ça la bien. Bien, à côté de moi, il y a des gens oyo balingi ko sala na bango makambo esengeli te azo zela kaka yo. Bopika. Banal bapika. Bango. Kwani pona ye mabe. Na ye mabe. Yo po ye bakomeka yo lisusu. Yo moto oyo esprit wana ya GI ekoti yo telema lokola mutu moko ozana décision. Donc lingo banini mercredi oyo toko koba yango na bino ba oyo boyaka kaka na kati na église awa ndeko na toko kanga bino na maboko mibale to lui frère yo yaka kosambela awa te kwa nini yo olinga makambo moko ezanga tina boy na boy bakokanga yo basinga bakokwesa yo kaka nde bakolokota yo okende koyambola kindoki na yo tant 26 bazotuna yo nani molimo wana lobi ngai nayaki bona boye mbala moko makambo na yo komiko emonani penza polele babike bandoki bozalia babike ngana yebi bandoki bise nazalaka na molimo moko ya douceur na respect union bayaka na kati na église bandoki nyonso to bayaka na kati na église to kanga bango ndeni bise tant bayaka bazala kondire batemporiser balero moko so bango na église comme na distraction babani koluka kobimisa makambo na bango ntango bakoluka kobimisa yango nde biso tokokanga bango. Alléluia. Nalingi otelemela bao batelemela kabana na yo. Babibi ke batu mingi bareinsisa na koedike bana na bango te. Etango azo yo kaka mwana yo français na munoko. Azo leka na pembeni na ye. Mutu anazo sepela na bana yo te. Bolongo ba français ba français ba. Bokanza bino bobo uti poto. Boni boye bana bazana kata lupango na bango yo oya kogangela bango na kata lupango na. Ça c'est l'esprit de la sorcellerie. Respecter bango bise baza chez bango. Yo soko ye po ba peso fufu fanda nyenzela kasi midi soko ba baloli fufu bakamata para yo ba cheli wana ole ukamata nzela na yo usani mendele nini na beya droit. C'est pourquoi nalingina yebisa bandeko nyonso katikati na esika oyo vous avez l'habitude ya kokoma déjà ba testament na bino. Donc on dirait batango testament on dirait na annoncer bino nouvelle moko mabe. Yo mutoza na biloko na yo komaka testament na yo déjà lero yo biloko na nga oyo na pesa ngo mwana nga oyo eza ya mwana oyo bomba makambo na yo penza bien. Ba famille na biso lelo eza ba famille moko ma yo mokolo biloko babi kozwa biloko na yo nyonso mwasi na yo na bana na yo bafutre bango dehors biso eza na bato misusu toza na bango awa bapara na bango bazala na mbongo mingi
Mais lelo baza ko se retrouver na njili ndenge babali ko boko la bango na bakoko na bango po bande kwa tata na bango bazwa biloko batikela bango ata eloko moko mesaka siko yo lokolo zo vivre ozo yoka ba makambo nga na zako yebisa yo. Il faut prendre ba disposition. Obegisi ba notaire busali ba makambo nyonso to atikeli oyo bokomi kombo na ye okamati testament wana babombi yango bokobombisa yango mpe na banki ti mokolo makambo oyo okoma oyebisika bana bolobi mbo soki omonika nungunungu oleki na banki oke obengisi ba notaire basangisa famille mobiba batanga testament wana ngai papa nani ngai papa Kilungidi de mon vivant nazwi ezalaka mwa baformule moko bayeba ndenge bakomisaka nazwi biloko na nga nalegi yango epa mwana na nga bona boye osinye ale akamati mukanda wana basali nini basali balegalizango isina yuzo continuer à vivre. Si on coupe à lobby, il n'y a pas de problème. Si on coupe après 25 ans, il n'y a pas de problème. Mukanda wana zones Mukodangolinga a changé. Hein? Na beaucoup de benda to renouveler. Et ya maela bien. Maela siko nde yangwana puisque batu mingi bolingo vivre na kata ba tradition na bino. Allez, molimo na Jésus. Ekota yo sika sikoyo. Kolero wana. Etinda yo bana ko bonde la sika sikoyo pona ko telemela misala nyonso tu ya mabe o bandoki. Bazoli na basala pona ko luka ko bebisa yo au nom de Jésus-Christ. Yesu moninga malamwe, Yesu moninga malamwe, atika kamoto